Mbote na biso banso baye tozuli bakwa kolanda émission na biso lelo na émission na biso na bozindo émission to restructuré pe to bandeli pona kopesa bino sango pe kosolola makambo ya motuya na ekolo Congo démocratique na Congo Brazzaville na Afrika na Amerika pe mokili mobimba ezali wabino mosaleli Edi Isango lelo tokolobela na linaka na biso to pe na émission na biso lelo rapport mapping. Le 1er octobre, Mibuzomi Mikoki, Uto ONU ebimisa rapport mapping. Rapport mapping ezali oyo basalaki na Congo bolukiluki opona koyeba mbeba manso masalama Uto 1996 na bitumba manso masalaki koboma bato kokata batu makambo wana nyonso batiaki yango na rapport pe ezali na Nations Unies kasi mibuzomi mikoki esalama chama na misala te sanza eleki prix Nobel ya kimia Dr Mukwege matisaki mongongo akendaki kutu ata na Union Européenne pona kosenga butiami na mosala na ya rapport mapping lelo bisika nyonso bato baza kosala mwa milulu mpona kosenga yango mingi bakongolais babikolo misusu pe awa na États-Unis milulu pe mike ezali toyambi bongo baike na ya communauté congolaise awa na États-Unis toyambi bango tokoyamba bongo mama Willy Kaindo tokoyamba pe mama trésorière ya Lingomba eye mama akopesa biso kombo tangu tokoyamba bango mbote ba mama na biso voilà wana tozomona ezali mama Willy Kaindo oyo azali secrétaire exécutive ya communauté congolaise tokozala pe na mama Christine Isasi oyo azali bongo trésorière na ya communauté congolaise po na yango motuna liboso tokotuna na kobanda na mama Willy Kaindo mbote ba mama mbote na yo papa boza ba mama mibale mama Kaindo yebisa biso mama Willy Kaindo yebisa biso boza ba mama esali peut-être coïncidence esengela pe ba mama batu musu pe bazala ya communauté congolaise na ya baita ebele bino boza awa na Maryland to pe na région ya Washington yebisa bino biso pona nini bino ba mama boza beaucoup intéressé na likambo etali rapport mapping biso tomoni pasi esalemi mingi na Congo pasi esalemi bazali koboma bato mais justice ezali kosalema te rapport mapping ebima tozofite siko 10e anniversaire mibu zomi eleki depuis rapport mapping ebima kolakisa biso bato basala mabe nyonso wana pe ezali kolakisa biso ndenge nini tokokolandela justice mais mboka na biso ti lelo nanu bazwa rapport wana na maboko na bango te mpo baloba balandela justice na mboka na biso bato oyo nyonso bakometa bacrime wana mwa mongongo na yo ezobunga tozoyoka yo lisu malamu te balandi mpe bakoyoka yo te okoki kotala mikro na yo kuna to mpe soki otie écouteur to nini natie eloko te tozali direct boye malamu soki okoloba boye malamu donc nazali koloba ke rapport mapping ebima depuis mibu zomi na zomi nyonso wana rapport ebimisa maloba ya kolakisa banani bazali kocreye batrouble na mboka na biso banani bazali baresponsable banani bazali kobomaka bato mais ti 10 ans eleki depuis rapport mapping ebima donc toloba sikoyo eleki 20 ans depuis babomaka bato mais justice esalemaka te rapport mapping ebima depuis 10 ans motu moko te alandela makambo ya rapport mapping heureusement tozali na président na biso Dr Denis Mukwege oyo azali sikoyo kosenga de façon que tolandela makambo nyonso wana justice esalema cour suprême ebima bajuge bato basalama makambo nyonso ya mabe wana natikeli mabaloba na mama Christine so azali na commentaire mpona question na mutu na liboso wana
Merci mingi na mutuna ndengo lobi na biso otuni biso rapport mapping ezali rapport moko ndenge mama Wilia uti koloba elakisi manso ya mabe o esalama na Congo depuis plus de 20 ans. Mais biso toza na mawa mingi parce que rapport mapping wana ezala bato ya mokili mobimba, ezala gouvernement na biso moto moko aza kotia molende te que justice esalama. Toza sikoyo biso basi rapport mapping wana ezali peza likambo ya biso basi puisque ezali ko exterminer nde basi biso tozali bato bapesaka mokili bato po ba vivre. Mais biso basi na mboka na biso ya Congo ba mibali na biso bakengelaka biso te bakoma koboma biso lokola bakoma koboma biso na viol na koboma ya manchete ya makambo nyonso tu. Sikoyo Congo ekozala peuple na banani puisque biso nde basi batopesaka bato nde eza kopesa biso mawa mingi. Sikoyo biso basi ifo totelema pembeni ya Dr Mukwege po tolakisa ke likambo oyo yaza kolanda ezali likambo ya survie na ya mboka na biso ya Congo. Soki biso basi totelemi te ezali lokola totikeli Dr Mukwege on dirait kaka ye moko mobali aza na mboka ya Congo ayebi ke basi bazali important na mokili ya Congo. Alors biso basi faut totelema pembeni na Dr Mukwege po tozala tosimba ye tokende biso na ye elongo po likambo wana elongwama parce que ndenge ye moko alobaka il n'y a pas de paix sans justice. Et bato wana toyebi bango o basala mabe baza kotambola na mboka pona nini bakonzi ya biso na mibali na biso na bana na biso abasi oyo bazali bakonzi kuna bazali ka kovanda na confort ya ba richesse o bazopesa bango ya mike. Mais soki biso yeso basi tokufi est-ce que bazala suna confort wana na suki nanu wana kasi likambango etali bakongolais mais Dr Mukwege oyo tozolobela sikoyo ye asengi cour pénale internationale mpona likambo ya Congo omoni akendeki koloba ngo mingi na Union européenne mpe aloba ngo mo mpe bisika mosusu parce que eza likambo etali cour pénale internationale donc mokili molimba molongo bakoka kosambisa yango ezali généralement bambeba lokola ya kozwa bato na makasi na lolenge na bato ebele ya koboma bato ebele esambisamaka na bainstitution internationale bino bozo insiste mingi sur likambo ya Congo bomoni te ke esengeli ekende na niveau ya molongo ya mokili ya molongo. Effectivement, tolingi ekende mokili mobimba eyeba po mokili mobimba eyebi ke bazali ko boma bato na Congo bazali ko violer basi mikolo nyonso bazali ko boma bana mboka na biso Congo ezali lisusu na pete donc ba meurtre o eza ko komama na Congo eza ko salema na Congo il faut mokili mobimba eyeba yango eyeba pe bato bazali ko juger bato nyonso bayeba bato wana bazali ba criminel po toyebi ke ezali ba mikonzi pe ya bamboka misusu loka ba Rwanda eyebani très bien que bangonde bazali ko créer ba trouble na Congo bangonde bazali ko bomisa batu na Congo donc il faut ezala pe juger na cour pénale internationale o bango ezali ba pays ya ba boka misusu mutu ezali ko créer ba trouble na mboka na biso na tigeli maloba na mama Christine. Mama Christine c'est biso ezala cour pénale internationale mais ezala tribunal international pour le Congo. Tout le monde a basala tribunal international ya Kosovo, ya Bosnie, basala pe tribunal international ya Rwanda. Donc bino bolingi ke sala likambo ya ndengwana ezala ekutala makambo ya Congo spécialement pour le Congo, un tribunal pénal international juste pour na Congo. Tolinge sala mandenge wana merci pona na mutuna na tolinge sala mandenge wana kwa esalama bipai nyonso epai makambo ya mabe esalamaka mais epai makambo ya mabe esalamaka pona nini bato wana bazwa ba tribunaux po esambisa bato basala mabe po ba gouvernement na bango mboka na bango nde mutu esenga elobi mbeba esalama mingi na mboka na biso
biso tolingi tosala bo. Mais tant que gouvernement na biso akoki kosenga yango te, aza kosenga yango te, omoni Dr Mukwege azali moto ya société civile. Mais ce qui gouvernement ye moko atelemi alobi nga pe na lingi bato société civile moni mbeba wana nga pe na lingi na accompagner bango ekozala plus facile. Mais pas na biso eza facilité po tozo mona bolembu na niveau ya gouvernement. Yango wana omoni likambo wana eza kozwa pasi, eza kozwa tango mingi. Tolingi que gouvernement pour tribunal international etiama esenga ka te ke gouvernement moto esenga to mona na Bosnie na bisika mosusu ki mbebele ki mingi lokola batu mosusu na Congo bakomi koloba génocide. Bon biso to ko loba ngona le terme génocide parce que za makambo ebele mais batu boma eleki ebele uto ba mibu wana 1994 soki tobandi kokonte kuna tokokende même na 96 kino sikoyo omona ke batu bakuba kokufa ebele ezalaka nde institution nationale internationale lokola Nations Unies bango moko simba makambo wana bango moko batia yango te malgré rapport wana bino siko komi kosenga ngo. Papa likambo avant moto asalela yo likambo il faut yo moko tia molende balobaka liboke ya moninga basombela yango kwanga te. Yo moko nanu o telemite olobi likambo wana na lingi salama yo lika bato basalela yo biso totiaka makambo yo soka na maboko ya bapaya bapaya bako banga biso moko so to telemite olobi likambo wana eleki makasi puisque bapaya wana bato baza kosimba mboka. Mais biso moko pe soki to telemite totie toza bolembu likambo wana ekosalama te. Tokende na ba bureau mingi awa ya mboka oyo bakoma koloba na biso so tolobi makambo ya rapport mapping balobi oyo ezali caduc ezali que bakosamba lisusu makambo wana te eseleka omona wapi bongo makambo wana eleka bato wana bazaka koboma depuis 2010 sikoyo bato wana bazaka koboma bato wana pe bayebi bango ezala na kati ya gouvernement ezala bato ba mboka mususu lokola Rwanda bayebi bango bato wana pe baza kovanda na mboka na biso ton impunité wana ekosila mokolo nini soki biso moko totelemi te yebisanga na il faut tozilaka ka bapaya nazo isi maloba na mesa yango tozali koyebisa ba Congolais il est temps botelema bozwa maboko na bozwa vi na bino na maboko na bino moko moto moko ta koya kobundela bino moto moko ta koya kotelemela bino soki bino moko bozwi maboko na bino te bo se défendre bino nyonso botelema to se défendre. Maman bozo ko pointer mingi ba mikili ya zinga lokola ba Rwanda na basusu mais bozo bosana ke tribunal international wana koki kozwa nde bana ya Congo mingi koleka tribunal exceptionnel ya Rwanda ezwaka batu mingi ya Rwanda donc bokanisi te ke bana ya Congo nde bazana likama tango zosenga yango. Effectivement bato ya Congo pe toyebi ke ba mususu baza ko participer ba obali ba corrompu bazali ko participer na ba massacre nyonso wana bango nyonso wana bakosambisama bango nyonso wana bakozala juger na tribunal wana na ba Congolais o bazokozwa ba corruption wana kondima ke baboma bato na bango moko kobomaka pe bato na bango moko bango nyonso bakozala juger. Et puis nalingaki ko bakisa boye likambo ya Rwanda ezali entre ba Rwandais bango moko nde bato babunda ezali entre biso ezali bato nde bakotela biso na mboka nde baza koboma biso ezali bapaya omoni différence donc okoki ko comparer te makambo ya Rwanda na ya biso parce que ezali makambo ekeseni ba Rwandais babundaki entre bango moko biso bato bakoteli biso na mboka baza koboma biso pe bazali na lisanga na bato ya biso moko bato ya mboka na biso moko basangi baza kosalisa bapaya wana po baboma biso sikoyo biso basi tokosala nini il faut totelema po na nini po biso nde bato baza kovize biso mingi po biso nde bato za kobota po so biso totiki kobota mboka wana ekozala lisusu te.
Soko mela mingi te na linaka oyo na tuna bino mutuna tomona makambo esalama na Ituri makambo ya mabe bana kokutisa bango na mampinga kozwa basi na makasi kokata bato na machette na ba 1999 to pe 1999 me bakanga bakonzi ya mangomba ya ba milice wana e basimba minduki bamema bango na CPI basali ba 15 ans na prison kasi lelo tomoni mbebe zongi susa makasi na Ituri bokanisi ke so batie tribunal international ya Congo nde esukisi makambo nyonso nakanisi ekosukisa soki biso mo ba congolais toti molende ke makambo wana esila po biso tozalaka toujours o bapaya basalela biso bongo molende esalami te na Ituri ti lelo mampinga eza kuna ezala na Beni mampinga ezali me bato bakataka mikolo nyonso na machette nayebi yo ke biso etumba na biso ezali te kati na biso ba congolais ezali bato ya libanda bato baza komemela biso mbeba wana e bazali na connivence na bana ya mboka na biso misusu baza na kati ezala na gouvernement ezala na armée omoni problème na biso il faut to kabolaka problème ya oyo eza koleka na Congo na oyo elekaki na Rwanda ezali problème moko te donc tokoki koloba te lelo ke makambo Ituri ekoki kosila te ndenge ezosala wana parce que ezali bato ya libanda nde bato baza komemela biso mbeba wana nde sikoyo biso bato akati soki tozalaki na bato ba congolais ya solo bakoki kotelema balobi likambo wana toboyi yango mpo nayebisi yo ndenge tokendeke na babureau awa bayebisaka biso ya il faut bino moko botelema avant biso tosalisa bino bongo sikoyo biso moko tokotelema ndenge nini yango na nga naza kopesa message na bandeko na nga basi oyo baza na bamibali baza bakonzi na mboka na biso bavandi na confort wana materiel me bayebi te ke mboka eza kobeba mpo na biso basi toza na mibali ya koprotege biso te eske tokoki kosala te lokola basi ya Liberia basalaki balobi biso makambo oyo efo esila lokola bino mibali bokanisi ke bokoki koprotege biso te biso mpe tokangi makolo na biso mpo biso nde bato tobotaka bana tokangi makolo na biso bokende kosisa makambo wana bino moko gere esila na Liberia te bino bamama bozali wapi bovandika na confort ya materiel ya mibali na bino lokola bakomi bakonzi boza komona mboka bana na biso bamama na biso bakoko na biso ndenge bazali kosala te biso tozovandaka na confort wana mama na okotsa makambo zelanga bakisa liloba moko mama tozali mpe kointerpele gouvernement congolais gouvernement na biso ezali kosalisa biso te gouvernement na biso tokomi komona ke bango mpe bazali kosalisa mabe na mboka na biso donc toza na besoin ya kochanger mpe gouvernement des communautés congolaises des États-Unis ezali déterminé à kochanger mpe gouvernement po gouvernement na biso ezali koservir intérêt ya population te mama soko otali malamu komonaki na bagouvernement nyonso babundisaka kozwa basi na makasi et puis même na constitution congolaise kozwa basi na makasi eza mbebo elimbisamaka te donc tokotala bien ke na gouvernement omona même babasi ya bakonzi bozoloba bazali baambassadrice ya bitumba na kozwa basi na makasi mama Denise asalaka mama mama Olive Kabila pe asalaka yango liboso likambo moko quelque part ezosimba mpenza te est-ce que bino bokanisi tike eza ndenge bolobi hypocrisie ya bamboka bapaya parce que bango babimisaki rapport wana ata bamosusu bapekisaki me esalama te esalama mpona nini bozomona te ke hypocrisie wana ekopermettre te ke finalement batia même cour tribunal international wana pénal international ya Congo na misala papa mboka wana ezalaki ya mama Olive te ou bien ya mama Denise te eza mboka ya biso nyonso tu mais pona ni biso to personnalisera toujours pouvoir pona ni question nanga eza par rapport wana na yanolaki bino na bi question nanga ezali bino bokanisi ke hypocrisie ya mboka bapaya ya bato bozokende lelela
non boza na États-Unis a boyebi soki totali malamu pe boyebi te soki loboko nini pekisaki rapport mapping wana etiama na mosala bokanisi te ke yango ekotika bino nzela botia tribunal pénal international na mosala yango wana mpe toza kosenga bakongole batelema bango moko biso tozwa mabukambo na maboko na biso moko bakongole botelema mindele bakoya kosalisa biso te aussi longtemps que biso moko tovandi tozotika babomaka biso mpe faut se soulever il faut totia molende botelema il est temps bolamuka ntan eleki bamama tozoloba makambo etali kaka bitumba ezosalama na este mpe bisika mosusu bazo mais esalamaki kaka na este te esalamaki meme na bayumbi mais totala ata bitumba eza te na Kinshasa kozwa basi na makasi ekoma makasi eza te kaka po bitumba ezali eza na Kinshasa eza na mamboka mosusu likutu kala te tomoni meme bato baki kosunga mpo na ebola toyoki ke na bapaya na bana mboka bakomaki nde kozwa basi na makasi baye kosalisa ebola bino bolobi nini me nyonso to wana ezali mpo na nini mpo toza na gouvernement oyo aza kolanda makambo malamu te ndenge esengeli biso toza na problème na gouvernement te ezali problème moko te toza contre songolo bien toza contre pakala non eza problème ya système wana il faut changer eyeba que bazali responsable soki bazali bakonzi c'est parce que population congolaise ezali so population congolaise wana ekufi lelo mutu moko kozala président lisusu te mutu moko kozala sous ministre te nayebi te so boza comprendre équation wana biso ntango tokotana na babureau awa bakoloba na biso balobi avant biso tosalisa bino fo bino moko botelema soki bino moko botelemi te tokosalisa bino te mais bato bazwaka basi na makasi bosi boyoka bakangi mpe basoda mosusu kuna basambisi bango kaka na Kinshasa na RDC po bazwaki basi na makasi to basalaki mbeba ya makasi na boyoka yango te yango koki te papa tolingi ezala eloko moko ya esalami awa te muto moko esalami awa te batu mibale ezala eloko ya mboka na biso mobimba impunité wana esila parce que oyo baza kokanga wana balobaka ba petit poisson mais ba commanditaire oyo bazosala makambo wana bazali baza pe makasi baza nanu makasi pe bazali tolingi ekoma na niveau wana ezali kambo kosakana te parce que biso tozomona ngo lokola liseki mais biso basi tozokufa mikolo nyonso tu tozokufa soki mpe tosisi basi nyonso tu bakufi na Congo wana na population congolaise ekozala lisusu na bato nini puisque biso toza baproduit mama wili lobela biso nano tope tutuno motuna bakangaki Jean-Pierre Bemba mpe bakangaki ata na Côte d'Ivoire bakangaki Laurent Gbagbo mais bato mosusu bakanisi ezalaka makambo etali makambo bozoloba etali mingi politique ke bavizaka moto moko boye mpo balongola ye na nzela tusala bino bokanisi ke yango nde ekosilisa impunité ya bato baza na ata na Ituri ata na Minembwe ata na soki bakangi mokonzi moko boye ntango mosusu mpe azali na relation na makambo wana te parce que jusque là bazali kokanga bato oyo bali responsable ya baactivité nyonso wana te yango wana esengeli gouvernement na biso esimplike na kokanga bato bazali koperpetre bavictime baactivité nyonso wana bakanga bato bali responsable olia kokangaka bato bali responsable te bautilize bango mpona kolakisa ke bazali kosala mosala il faudrait kokanga baoyo bazali responsable ya baviole nyonso wana na baactivité nyonso wana ezali kobebisa mboka na biso mobimba. Et puis nalingi kobakisa bo ezala Jean-Pierre Bemba ezala Laurent Gbagbo siko basuki babimi libanda po bamoni ke ezalaki penza bango te ya wana tolobi ezali makambo ya politique ezali makambo penza ya rendre justice te pe toyebi bato wana basalaka babimisi likambo ya lokuta toti maboko na mutu na biso epai ya likambo ya lokuta bango bazosala makambo na bango ya solo yango wana pasi toza nango yango wana yango motuna natunaki bino bozoloba tribunal pénal international ya mpona Congo mais bolobi bazwa nde baresponsable bazwa petit poisson te bazwa petit poisson te bazwa bokanisi ke ekosuka te neti likambo ya Jean-Pierre Bemba to pe ya
ya Gbagbo. Et kosuka te parce que to si to fungoli misu. Est-ce que tozali kaka ndenge makambo elekaka na 1997 na oyo ezoleka sikoyo? Est-ce que eza kaka ndenge moko ndenge tozalaki komona makambo ndenge ebandaka liboso na sikoyo? Est-ce que eza kaka ndenge wana makanisi na biso mpe évoluer ndenge mpe toza komona mokili eza mpe évoluer? Donc bakoki kokosa biso te tout le temps que likambo ezali boye babimisa biso likambo mosusu oyo bakomi koloba vocabulaire ekomi na diaspora ya ubwenge, c'est-à-dire likambo ezali ya solo boye babimisa biso likambo ya lokuta, biso miso na biso ekeye na likambo ya lokuta, likambo ya solo bato bazosala makambo ndenge balingi. Mpe olobi makambo ya insécurité, insécurité eza kaka na est te eza mboka mobimba, hein? Parce que les gens ont voulu que tolobaka kaka est. Mpona nini balingi tolobaka kaka est? Parce que bazana idée na bango ya bakabola est ekoma lokola tokoma koloba est du Congo. Est-ce que tolobaka centre du Congo? Non. Eleki na Kasai, eleki babomi ba ya Nations Unies, babomi ba Kasai, eza oleka bisika nyonso na Congo mobimba. Ezali likambo ya Kasai ya Kotosukisa maman makambo balobango moi bandakana lelo peut-être docteur Mukwege atomboli mingongo azaka yimukuti na lingi kutanga bakomba basusu ate babusu pe batombolaki mingongo kasi bino bozo sala nini po likambo wana esuka te na nzela mikolo oleka ntango mosusu ekolala lisusu 10 ans mibuzomi mikoki yango nde tozosenga tozali mpe kosupporte processus ya docteur Denis Mukwege tozali 100% na nsima na ye tozali prêt à supporter ye kolandela makambo nyonso nzela moko na ye mpona to marché to libérer Congo na biso. Esuki awa ezalaki toyambaki bamama baike ya communauté ya bacongolais ya États-Unis baye balobi po etali mokolo ya le 1er octobre mibu zomi mikoki ruto ONU Nations Unies esalaki rapport mapping kasi eloko moko esalama te mingongo mibandi komatisama ebele mikolo miike mileki Dr Mukwege azali prix Nobel ya kimia pe azali moto azwaki mbano ya Sakharov atombolaki mongongo akendaki ti na Union européenne pe asengaki botiami ya tribunal pénal international po na Congo lokola ezalaka na mboka mosusu makambo bato mosusu makambo mama balobi awa mingi makambo balobi etali mingi bango moko toko pesa bino linaka lisusu ya télévision mbala ekoya ezalaki bongo wa bino Edi Isango tokutani mbala ekoya.